Laisser le stress nous prendre la tête. Ou prendre du stress résiste. On peut aussi se laisser déborder par le stress. Ou choisir de lui résister. Rejoignez la stress résistance grâce à Stress Resist à l'extrait de Rhodiola rosea. Nzambe amona bino. Ntango na biso ekoki ya rendez-vous, ntango ya balongi, ntango ya kotya tolo na se, oyebisa Nzambe likambo. Ba-bien-aimés bakoti mibale, nayebi te soki boza banani, boza na identifié te. Oh, bonsoir ma soeur. The kids are gonna love you. Whatever life you live, life happens with a Golf. Mot de passe. The all new Nzambe apambola Golf. Yo. Volkswagen. Oh, papi, Nzambe apambola yo. Tokomi na ntango na biso ebelemi. Chaka moko esalama na motema na bomoi na yo, ta mosusu na kati ya libota, ta mosusu na kati ya baninga, moko esalama ezokisa motema na yo, ozwa esika na kati ya motema na yo te mpo na kolimbisa. Bien-aimé, tokosenga Nzambe pardon, c'est bien, parce que aza Nzambe mawa. Yo mpe faut oyekola pardon, yo mpe faut oyekola kolimbisa. Bien aimé, yo mpe faut oyekola kolimbisa. Est-ce que yo oyebi kolimbisa? Bamisusu bazali kobenga bana na Nzambe, mais bazali wana, baza na bablessure intérieure kati ya mitema na bango oyo mokili ezokisa, azwa esika na kati ya motema na ye te mpo na kolimbisa. Songolo pakala, ndeko pakala, libota pakala, lelo Nkolo atindi ngai poso na bino mpo nayebisa bino la puissance du pardon. Ntango mosusu bozomona kaka Nzambe nde aza na posa ya pardon, yo mpo oza na posa ya pardon, parce que le pardon, c'est une puissance qui libère. Bien aimé, le pardon, c'est une puissance qui libère. Pardon oyo kopesa na poko ya lelo, pardon oyo kosenga na poko ya lelo, pardon oyo mpo kopesa bandeko no, baninga na yo na poko ya lelo, bien aimé, ekofungola makambo ebele sans oyeba. Ekofungola makambo ebele kolimbisa. Est-ce na kati ya motema na oyebi ndenge balimbisaka? Bien aimé, mingi babibengi bana na Nzambe, mingi balobi ke nazalaka motema malamu. Est-ce que tu arrives à pardonner? Est-ce que tu connais le sens du pardon? Toza na esengo koyebisa Nzambe elimbisa soki osali mabe. Est-ce que entre nous, on est capable de se pardonner? Est-ce qu'au fond de toi, tu peux? Eza na biloko mosusu opona kolimbisaka, mosusu olimbisaka te. Eza na bato mosusu, biloko mosusu alimbisaka, biloko mosusu alimbisaka te. Abi e likambo vraiment jamais nakoki kolimbisa ye. Une fois sujet moko eleki bongo, kaka etumboli pota na biso, nakomi na esika mpena mutu wana nakoki ata kolimbisa ye te. Bien-aimé, bokota. Boza wapi? Bolembi? Bana Nzambe, tolemba te, mikolo eza nano ebele. Bolemba te, mikolo eza nano ebele. Soki bozali, bosala nga bakuku na bino, bosala nga bakuku na bino, bana na Nzambe, mpe bosala nga baamen na bino mpo nayebake bozali. Kabongo wetu, Nzambe akubenesha na ndimi. Amen. Mama Lelu Kabongo, Nzambe akubenesha. Nalobi boyebisa nga nano, est-ce place ovandi wana, bien aimé, mutu moko ana sens ya pardon? Botya baj'aime na bino, botya bacœur na bino, ça me fait du bien. Bien aimé, bosala yango, ça me fait du bien. Boyebisa nga, bien aimé, mutu moko no tosolola. Est ce que boyebi ke le pardon, c'est une puissance qui libère? Bana Nzambe, toza na facilité ba e osalika Nzambe mbali limbisanga, ya kosenga Nzambe pardon ou bien ya kosenga baninga pardon, ya kosali moto e ya pardon, limbisanga soki nablessaki yo. Est ce que de ton côté maintenant, ton retour, tu sais pardonner? Est ce que oyebi kolimbisa? Bien aimé, mingi base bloquer na mokili likolo bablessure intérieure, bavanda na makambo na mitema oyo azwaka esika na kati ya motema na ye te mpo na kolimbisa. Ata abondeli, aza na lizita na ye moko akanga na kati ya motema, akanga ne ya makasi, akanga esika moko na motema na ye na likambo moko oyo akoki kolimbisa te. Shela, bienvenue mama. Que Dieu te bénisse. Bien aimé, eza mingi baza wana mibengi bana na Nzambe. Mais aza na makambo na motema na ye oyo abomba. Moninga moko. Moninga moko asala ye likambo. Noko moko asala ye likambo. Mbanda moko asala ye likambo. Mobali moko asala ye likambo. Mwasi moko asala ye likambo. Ta mosusu ntango akolaki na bomwana na ye, bien aime, banyokola ye na famille ya tata to ya mama to na maratre moko boye to na tata mwasi moko boye to na koko moko boye. Bien aime, eske na kati na ozwa esika ya kolimbisa? Mpo lelo Nkolo atindi ngai natuna bino, est-ce que vous connaissez le sens du pardon? Oui, il veut nous pardonner. Est-ce que toi aussi tu es prêt de pardonner tous ces gens qui t'ont fait du mal, tous ces gens qui t'ont fait pleurer, tous ces gens? Est-ce que tu es prêt à le pardonner? Yami Bengaza miséricordieux. Et toi, tu es qui? Et tant qu'un enfant de Dieu, est-ce que tu es prêt de pardonner celui qui te fait pleurer? Mingi baza wana ili bandeko na biso ya basi aza na deception, mobali moko aye na bomoi na ye, abotisa ye mwana, akenda asundola ye, abokolaka mwana na ye ye moko. Eloko wana evanda ye na motema, ematisa ye haine, akoma kosala bavengeance na mibali nyonso to azwaka. Me okendaka eglize, oyebi te mpo ani okomba kandakanda mpa bana mibali, parce kati na yo oza na eloko moko, bien aimé, oyo ozwa esika na motema nolimbisa te, oyo ozwa esika na kati ya motema na olimbisa te. Lelo mingi, bien aimé, laisse-moi, le Saint-Esprit me dit que nayebisa yo, peut-être tu étais abusé tant que mwasi ntango ozalaki mwana moke, oyo epesa yo degu ya mibali. Lelo okoma obala, ozokaka ata kozala na esengo na mobali na kati ya ndako te, mais obali kaka mpo na formalité, mais okendaka mpe eglize, omibengaka mpe mwana Nzambe, me na kati na olimbisa te. Bien aimé, lizita okanga kati ya motema na yo eza koavance meme yo moko te, etelemisa yo na makambo ebele. Lelo Nzambe ekoyebisa ngai nayebisa yo na pokwa lelo, luka esika na motema na mpo olimbisa, olimbisa baoyo nyonso tu bayokisa motema pasi, olimbisa baoyo nyonso tu basala yo mabe. Nayebi te eloko nini elelisaka yo. Toyebi ke mokili oyo eza mabe, bien aimé. Nayebi nzela nini otambolaki te, esika nini okutana na bablesse te, me Yesu ayebi. Nayebisa yo lelo, luka na esika na motema na olimbisa. Il est le Dieu miséricordieux. Alobi luka esika na kati ya motema na yo olimbisa, peu importe la situation, peu importe likambo basala. Nayebi te, bien aimé, ebisa basoki nakomi na esika oyo, so nakomi na likambo na point oyo nga nakoki kolimbisa te. Bien aimé, oza komibloke yo moko, yo moko mpe oza koavance te, parce que Bible eza biso que le pardon, c'est une puissance qui libère. Mingi baza komibenga bana na Nzambe, bien aimé, mais baza na sens ya pardon te. Bayebi na facilité ya kosenga bato pardon, mais bango moko baza na esika na mitema na bango te mpo na kolimbisa. Etake mwana Nzambe, wana droit kozala bamazita wana mitema na yo te oyo okangaka bato. Bien aimé, Nkolo azobondela yo na pokwa lelo, Mosantu na lolo azobondela yo na pokwa lelo, alobi nayebisa yo ya maya. Bonsoir, soyez les bienvenus, ma grande, soyez les bienvenus, bo partager. Oh, ma Brigitte Katanda, Nzambe apambola yo, namoni yo lisusu. Shelvin, Nzambe apambola yo. Ah, Olga, Nzambe apambola yo, Nzambe apambola bino, soyez les bienvenus. Ya maya, tozali koloba sur le sens du pardon. Nzambe alobi nayebisa bino na pokwa ya lelo, boyekola sansi ya kolimbisa. Bonsoir ya Maya. Boyekola sansi ya kolimbisa, toyekola kolimbisa, bien aime. Mingi baza na kati ya mitema na bango, baza na baproblème babomba. Tandis que ye alobi: "Venez à moi, vous tous qui est fatigué, chargé, je vous donnerai du repos." Mais yo oza na saki ya mikumba moko, bien aimé, ozalaka no na kati ya motema na yo, otambolaka na yango. Likambo moko songolo pakala, moto asalaka yo, moninga asalaka yo, camarade moko abotolaka yo, mobali oyo tolobaka asalaka yo mosinzo, ozwa kanda wana, obombala motema, oloba kutu: "Ngai na vie na ngai nalingaka su bacamarade te." Oui, c'est bien bon, bien aimé, pour ta prudence. Oyo eza malamu mpo na komibomba. Efanda kati na motema na yo. Kola lobi lelo, fungola yango, fongola liboke wana, bien aimé, oyo ezongisaka yo nsima. Bokota liboke okanga na kati ya motema na yo, ezongisaka yo nsima, bien aimé. Bokota, bokota. Nzambe aza na posa na bino. Bopartage, bien aimé. C'est un message très important, très important, très profond, bien aimé. Nayebi te eloko nini elelisaka yo, nayebi te eloko nini ekangisa yo, liboke ya nini ozala na kati ya motema ya boso wetu wetu ao. Soyez le bienvenu, mama. Kola lobi na ngai nayebisa bino sens ya pardon. Eyo tozoloba sens ya pardon. Bonsoir, ma petite maleki na ngai, bibishi ya boso Kalonji, que Dieu te bénisse. Bien aimé, le Saint-Esprit de Dieu aujourd'hui m'a envoyé pour me dire que son peuple, beaucoup son peuple, libota na ye mingi bayebi kosenga pardon, mais bayebi kolimbisa te. Trop jeune, trop âgé. Je peux dire adieu à ma carrière. Bayebi kosenga pardon, mais kasi bayebi kolimbisa te. Pourquoi je ne suis toujours pas enceinte? Ozala na soki osali moninga likambo, yaya, limbisanga e pardon. Enfin, Mais yo, ntango basengaka yo pardon, oyebaka kolimbisa? Je suis prête. Ntango yo basengaka yo pardon, oyebaka kolimbisa? C'est décidé. Le moment est venu. Et maintenant, est-ce pour bientôt? Ntango basengaka yo pardon, oyebaka J'ai l'impression kolimbisa? que toutes les autres femmes sont enceintes. Oza na ntongo osumuka, oye liboso ya Nzambe: "Ekolo, limbisa ngai." Et d'autres, Osali moninga likambo, olobi: "Mama, limbisa ngai, papa, limbisa ngai, leki na ngai, limbisa." Est-ce na part na yo, Nzambe apesa yo motema ya mosuni na mai na makila ya kolimbisa? Est-ce que tu arrives à pardonner? Oza wana, otambolaka na haine, na blessure intérieure ya marâtre na yo oyo abokola yo. Sont des dispositifs médicaux de diagnostic in vitro. Parce que azalaki konyokola yo. Don Green Ice Tea commence avec de véritables feuilles de thé. Ntango mosusu mpe ebongola yo motema yo, mpo olata motema mpe bongo onyokola bana ya bato mosusu, parce que yo banyokolaka yo. O bien aimé, Yesu mas Merci Seigneur. Ntango mosusu yo, esika ozali lelo, okóma kozongisa vengeance likolo ya bana misusu, oyebi te, bien aimé. Esika touti. Est ce que oyebi sens ya pardon? Est ce que oyebi sens ya pardon? Kende yawe, nazomona nkembo. Est ce que oyebi sens ya pardon, bien aimé? Nde mobembo, mobembo. Oyebi kolimbisa? Simbanga loboko, naboye. Nkolo aye kosenga yo lelo, fungola motema na yo. Nabondeli yo. Maboke nyonso okangaki ya makambo na kati ya motema na yo, aza na posa apesa yo kimia. Alleluya, na posa apesa yo kimia. Ntango mosusu le passé na yo nde elelisaka yo, bien aimé. Ekobota nde misala. Banda obombango kati ya motema na yo, efuta yo eloko te, à part kobakisela yo bahaine na kobloquer yo. Karo Kalongi na ngai wetwa, papa, Nzambe amona yo. Amen, papa na ngai, ndeko na ngai mobali. Luka esika na kati ya motema na yo, olimbisa moto moko azokisaka yo, atya yo cicatrice na elongi, atya yo cicatrice na mokongo, atya yo cicatrice na pota. Peut-être mbanda moko bobundaka, bowelaka mobali, ozalaka soki otali cicatrice, olobi: "Ngai jamais nakolimbisa mokolo omona mwana mwasi oyo." Kola alobi na pokwa lelo, fungola motema na place na motema na olimbisa. Le Saint-Esprit m'a dit de te dire ce soir: pardonne, pardonne, ouvre ton cœur. Pardonne-le. Pardonne les autres afin que toi aussi tu sois pardonné. Libérez-le, afin que toi aussi tu sois libre, bien-aimé. Libérez, libérez mikumba wana. Laisse à Dieu la vengeance et la tribu. Et la justice, bien-aimé. Tikela Nzambe vengeance. Nkolo ayebi na ye biso na pokwa lelo, bien-aimé, yekola kolimbisa. Bakosela yo makambo epai ya moninga moko na mosala, alongolisa yo mosala, lelo koma osouffrir na bana. Likambo wana ovanda na kati ya motema, olobi ete nakolimbisaka jamais. Bakanga yo ndoki au moment ozalaki na yo ndoki te, banyokoli yo, bien-aimé, babwaki yo libanda. Lelo olobaki ekolo, olobi nakolimbisa te ngai jamais makambo basala ngai. Ozalaka na mbeto ya hôpital, bayaka kotala yo te, basundolaki yo na pasi. Dideta, bonsoir mon grand frère propre. Olobi nazalaki na mbeto ya hôpital mourant, ata mama na ngai ekotala ngai te, basundolaki ngai, ata ndeko na ngai moko te ekotala ngai. Nazalaki na mbeto ya hôpital, nazokufa, naobelisa mwana, nazwaka ata lisungi ya nakendaki kobetela songolo porte, akabela nga mbongo mpo asombela mwana na nga kisi, asombela abana nga. Aza na mbongo te, mais nzoka azalaka na mbongo, aboya kopesaka. Lelo mwana nga kufa, so nakomi na esika na mutu wana, jamais nakolimbisa ye. Bien aimé, Nkolo aloyi biso na pokwa lelo: limbisa, fungola motema na yo, fungola motema na yo, luka place na kati ya motema na yo, limbisa, fungola motema na yo, limbisa. Lelo se retrouve na bana libanda, babokilo babengana yo nsima ya liwa ya mobali na yo. Eloya, Nkolo alobi luka esika na motema na yo, limbisa. Mobali akufa, babotola yo biloko nyonso, tikala yo moko na bana libanda. Eloko wana elelisaka, ekanga yo motema, okokaka kolimbisa te. Nkolo alobi na ye biso na pokwa lelo: fungola motema na olimbisa. Le pardon, c'est une puissance qui libère, bien-aimé. Elibérer ka ya mutu wana te, oza komilibérer d'abord pour toi, c'est pour toi, bébé. Seigneur Nzambe alobi na tuna yo: est ce que ofungola motema na olimbisa bao basala yo mabe? Tete, Nzambe alobi na tuna yo: est ce que ofungola motema na olimbisa baoyo nyonso tu basala yo mabe? Eloko wana ekoma soki ovandi, elelisaka yo. Christelle Fernandez, Nzambe alobi na tuna yo: est ce que na kati ya motema na yo oza na mutu moko to azosenga, aza na besoin pardon na yo, yo olimbisa ye? Debora ya Nikunga, Nzambe alobi na tuna na pokwa ya lelo: oza na eloko moko te na motema na yo oyo faut fungola, opesa mutu wana pardon, mpo yo moko ozwa kimia mpe ye mpo azwa kimia? Tozoparler sur le pardon. Le Saint-Esprit de Dieu m'a dit de vous parler, bien aimé, sur le pardon, sur le pardon. Oza na liboke moko okanga na kati ya motema na yo, mpo mutu songola aswaka yo, mpo mutu songo azokisaka yo motema, mpo mutu boye ayibaka yo. Bien aimé, nayebi likambo na yo te, mais petit à petit Saint-Esprit ozopesa ngai maloba ya koyebisa bino. Ntango mosusu likambo no ekobima na kati, nayebi te, mais landa ngai. Ozalaka mobali moko olingaka mingi, bien aimé, nayebi te. Alleluya. Bien aimé, alakaka yo libala, atikaka yo kobala moninga na yo. Eloko wana ezokisa yo motema, okanga liboke lizita, olobi eke nakolimbisaka ye te, soki nakomi na point wana, jamais nakolimbisa. Nkolo azosenga na pokwa lelo, bien aimé, fungola yango afin que toi-même tu sois libre. Libère cette personne là afin que toi aussi tu sois libre. Mobali moko alongolisa yo bazemi, ta mosusu bakata yo batrompe, lelo bala mobali mosusu, obotaka te, eza sekele oboma na kati ya motema na yo. Ta mosusu obala, nayebi te, ozonyokoma, komata kokita, koluka bamédecin mpo na kosala semblant, mais kati na oyebi ke jean moko moto alongolisanga zemi, katanga batrompe, okanga ngo na kati ya motema na yo, olobaki na kolimbisa ye te. Lelo so ngai naza boye, eza mpo na mwana mobali oyo. Bien aimé, Nzambe ayebisika na biso na pokwa lelo: fongola motema na olimbisa, fongola motema na olimbisa. Libérer cette personne afin que toi-même tu sois aussi libre. Libéré moto moko amelaka yo mbongo, bosala likelemba, mbongo na yo ya pasi. Fally, Nzambe apambola yo. Mutu moko osalaka likelemba, mbongo na yo ya pasi ya kolamukela ntongo ya mosala ya pasi, amela yo. Ozalaka so okomi na point wana, mposa ya kosala mabe mati. Nkolo alobi na ye biso na pokwa lelo, fungola lizita wana, luka esika na motema na yo limbisa. Pour vous protéger et protéger les autres du coronavirus. Limbisa marraine na yo oyo anyokola yo. Lavez-vous très régulièrement. Limbisa marâtre na yo oyo anyokola yo. Limbisa bakoko na yo banyokola yo. Limbisa noko na yo apimela ko mbongo minerval bien aimé. Saluer sans serrer la main. Ntango mosusu lokata classe mpo boya kofutela yo minerval. Information au 0800 Nkolo alobi na bino luka esika na kati ya motema na yo limbisa. gouvernement.fr. Un message du ministère chargé de la Santé et de Santé. Limbisa moto aboya kopesa mwana na yo mbongo ya kosomba kisi ntango mosusu mwana wana akufa. Eblesse na motema mpo mikino liwa. Bien aimé, non, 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 non. Nkolo alobi na ye biso luka esika na motema olimbisa ye. Nayebi eloko nini bowela te, nayebi eloko nini asala yo te, mais yo jure olobi ngai na mutu oyo ata akufi na koya te. Alleluia, Jésus Christ de Nazareth. Bien aimé, motema na Nzambe ezolela. Omisala na alliance na kati na yo, olobi ke mutu ata akufi nga nakoya te, nga nayebi nemi ntina liwa. Otiki mpe na maloba, soki nga mpe nakufi aya te. Oh bien aimé, likambo yango eza nini oyo ekangami yo na motema? Koluka esika na motema na olimbisa te. Nkolo alobi nayebisa, oluka esika na motema na yo olimbisa. Azwaka mwasi na yo, ntango mosusu okutanaki azwi mwasi na yo. Bien aimé, Nkolo alobi luka na esika olimbisa. La haine gendre que la haine. La haine gendre que la haine. Ce Dieu miséricordieux vient vers toi maintenant, bien-aimé. Pour ayebisa yo, libère cette personne afin que toi-même tu sois libre. Libère cette personne afin que toi-même tu sois libéré. Bien-aimé, lelo papa oza wana okoma konyokola basi na ndako na yo. Ozalaka esengo na basi te, soit disant parce que mwasi moko ozalaka na ye kala, okangaka ye na mobali azalaki kotrompe yo, ozwa haine wana olata, okoma konyokola mwasi ozali na ndako na bana. Bien-aimé, ememelo eloko te, pasi ezaka ya yo moko, omisunga te. Nkolo alobi na biso na poka lelo, misunga, misunga, longola likambo wana, luka na kati na motema na olimbisa, luka kati na olimbisa. Mwasi ozofutisa lisumu wana ayebi likambo wana te. Okoli na mama ya mbanda, ntango mosusu anyokola nyokola yo mingi, yo mpo okomi na tour na yo, eloko wana ezokisa yo na motema, okomi na tour, okomi konyokola bana baninga, ozangi mawa na bato parce que yo basalisaki yo te ntango ozalaki kosouffrir, parce que yo basungaki yo te ntango ozalaki na pasi. Bien-aimé dans le Seigneur, Nkolo alobi na koyebi biso na pokwa lelo, luka esika na motema na yo olimbisa. Alobi nayebisa yo nzela nyonso amemako na bomoi na ye, na bomoi na yo ezalaki malamu mpo na yo. Ayebaki ntina, ayebaki ntina amemaki yo na nzela wana. Bien-aimé, partageons s'il vous plaît, bien-aimé, partageons, bo partager bien-aimé. Bana Nzambe bisika misusu bazali bayoka message oyo, mingi bazali kotambola na haine kati na bango, mitema na bango ezopela moto, azalaka mpe bakotiela mutu poison. Ye kuta bi nga mpa bana basi nazalaka na pitié te, aloba nga mpa bana mibali nazalaka na pitié te, mwana ya moto mawa te. Parce que basalaka ye likambo moko songolo. Nkolo alobi luka place na esika na motema olimbisa. C'est un Dieu d'amour, c'est un Dieu miséricordieux. Alobi natikela bino eloko ezali bolingo, alakisa biso bolingo. Yawe Nzambe, Yawe Nzambe, tina nguya na yo, tolinga mpe tolimbisa, tosanga. Tozala moko po totonga lingomba na masi. Hey, Yawe Nzambe, Yawe Nzambe, tinda nguya na yo, tolingana mpe tolimbisana ye, tosangana mpe tozala moko po totonga ngomba na masi. Hey, Yawe Nzambe, Yawe Nzambe, tinda nguya na yo, tolingana mpe tolimbisana, tosangana, tozala moko po totonga lingomba ya Masiya. Bien-aimé, kola lobi na yo koyebi biso na poko ya lelo, luka esika na motema na yo olimbisa. Luka ya esika na motema na yo olimbisa. Sanduku okangi na kati ya motema na yo ekomema esika moko te, ekosalela yo eloko te. Bien-aimé, alobi soki ye Nzambe asali likolo na se apesa so pema na bomoi, azoka kolimbisa biso boni biso. Même na prière à Notre Père oyo tosalaka, elobi: Seigneur, pardonne-nous nos offenses comme nous, nous pardonnons aussi à ceux qui nous offensaient. Est-ce que bato baoffensaka yo, olimbisaka bango? Tu demandes pardon aux autres facilement. Est-ce que toi, tu as un cœur de pardonner? Nayebi te nini elelisaka bomoi na yo, nayebi te eloko nini mokili esala yo, nayebi te eloko nini elelisaka yo. Bien aimé, eloko nini esalaka yo mpasi, nzube nini oyo ecubaka yo, oyo esalaka oyo elelisaka yo motema mpasi? Ko alobi na ye biso na poko ya lelo: fungola motema na yo, fungola motema na yo, limbisa, limbisa moto wana, limbisa likambo wana, bosana, kende liboso. Nkolo apambola yo. Bien aimé, fungola nzela na yo. La vengeance, bien aimé, adieu la vengeance. Zwa likambo wana, tikela Nzambe. Ovanda komitala na miroir, olobi: ah, nga mpenza cicatrice monene azalaka ngo na elongi boye, batianga na elongi par erreur. Ntango mosusu mwasi asalaki erreur, akanisi nga mbanda na bosala, atianga cicatrice, ou bien mene mobali na ye atianga cicatrice. Lelo ntango mosusu aza na cicatrice ya mbasu na lokolo oyo babwakela yo, ntango mosusu aza na mpese na kati ya nzoto babwakela yo. Bien aimé, eloko wana eva na kati ya motema: moto asalanga boye, jamais nakoki kolimbisa ye. Mpona bino yakoyebi biso na poko ya lelo: luka esika na kati ya motema na olimbisa. Le pardon, c'est une puissance qui libère. Le pardon, c'est une puissance qui libère. Ntango mosusu olobaka bi: lelo soki vie na ngai naza na pasi, naza boye, eza mpo na motu asalaka boye. Oh bien aimé, ko alobi na ye biso na poko aloluka esika na kati ya bomoi na olimbisa. Fungola motema na yo, fungola, tika moto wana kende, tika likambo wana ekende. Libère-toi, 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 enfin que tu sois pardonné toi aussi. Trouve-toi la paix avec toi-même. Luka kimia na yo moko. Bien aimé, olukaka kimia pa ya bato. Ntango likambo ekomaka, elimbisa ngai, nasalaki mabe, elimbisa, mpo moto akangela okanda te. Bato oyo okangela kanda, olobi e ndenge mpenza na yina ye, surtout ye o mwana Nzambe, mwana Nzambe, tu n'as pas ce droit là. Ye kutu soki namoni, motema na ngai epelaka moto, ndenge ata komona ye te. Soki nakomi na point wana, soki nakanisi mokolo wana, bien aimé, kola alobi na koyebisa yo, na supplier yo: fungola lizite eza na kati ya motema na yo, ezokanga yo moko, ezozongisa yo nsima. Bien aimé, ezobe lisumu na yo tous les jours sans oyeba. Osumuka osumuka te, compteur wana likambo wana ezocompte, bien aimé, ezocompte kati na yango, ezocompte. Elelo kuba ntango nafingeli nanga motu te, nayibaki te, naboyi motu, aza likambo ya motu te, mais likambo oyo obomba na kati ya motema no liboke, bien aimé, compteur wana ekontaka tout le jour. Nzambe alobi nayebisa, oyebi te esali combien facture na mboka ne na lola, na kitunga na yo ya makambo mabe, na likitunga no ya masumu, bien aimé, etondi, oyebi te, ozosumuka inconsciemment sans le savoir. Yo otali mokolo ya lelo, mais eza na likambo na kati ya motema no elelisaka yo, esangisaka yo pongi. Ko alobi nayebisa yo, fungola motema na yo, fungola, fungola lizita wana, fungola. Il est temps. Obombi yango mingi, obombi yango mingi, epesi yo eloko te, eza na lifuti te, esali eloko te, echange mpe likambo yango te, likambo yango mpe ezaka ndenge ezalaki. Bien aimé, nkola alobi nayebisa yo, fungola. Alingi apesa yo kimia, olala pongi ya kimia, ozwa esekeli ya kimia, ozwa evandeli ya kimia, ozwa nyonso ya, parce qu'il n'y a que lui, le prince de la paix. Kola aza na posa apesa yo kimia na kati ya motema na yo. Banda kolongola kitunga wana okanga na kati ya motema na yo, banda kolongola kifuka wana okangi na motema na yo. Bien aimé, tolingi tokende na kobondela Nzambe, tolingi tokende na kobondela Nzambe. Nayebi te eloko nini elelisaka yo, nayebi te likambo yango nini oyo esangisaka yo pongi. Bien-aimé, bana Nzambe mingi bazotambola na bablessure intérieure, baza na bablessure intérieure. Olobi soki nakanisi ngai nalia na fulu, olobi soki nakanisi nalia na fulu, ngai na bamba bapantalon mataba, moto akosunga ngai azalaki te, ngai nalio nakata classe, nangaki nazala médecin, avocat, lelo classe nange ekatana mpo noko songolo pakala, mutu pakala alingaki afuta boye kofutela nga minerva, lelo vi na nga ebeba, ekoma boye, nakomi na esika wana mwana limbisa te. Nkolo alobi nayebisa, olimbisa. Nkolo alobi nayebisa, olimbisa. Luka esika na kati ya motema na yo, olimbisa likambo elelisaka yo, eza yo kilo. Abi venez à moi, vous tous qui est. Nkolo alobi yaka apesa yo kimia. Bien aimé, longola likambo wana, longola nzube wana, benda yango, bwaka. Bien aimé, eza compteur moko dans le vide oyo ekontaka. Eza compteur moko ekontaka. Tu descends, s'il vous plaît. Bien aimé, eza compteur oyo ekontaka. Désolé, mwana azolela tablette yango na kobetela misese, bakiti na se, s'il vous plaît, bolimbisa, désolé. Bien aimé, eza compteur oyo ekontaka na kati ya bomoi na oyebi te. Yo lobi kaka banda ntongo nasumuki na nga te, okotaka nango mpe na bajeune prière, okotaka nango mpe na kati ya baretraite, okendaka nango mpe tous les jours église, nzoka oza na mokaba moko kanga awa, kadena na kati ya motema na yo, bomba likambo moko sengolo evanda, moto asala yo, ekomela yo na vie, obomba yango mignonnement to bango trop mignon, bomba yango, chouchoute yango, otia na kati ya motema. Olobi ngai, Nkolo alobi nayebi biso na poko ya lelo, bien aimé na ngai, luka esika na motema na yo, olimbisa, koma pepele. Eloko wana ezokanga yo nzela pour rien. Alobi pardonnez enfant que vous soyez pardonné aussi. Pour rencontrer le Saint-Esprit, bien-aimé, tu dois avoir le sens du pardon. Oyo ekomela na bomoi na yo, Nzambe nde apermetaki yango. Hasard epai ya Nzambe ezalaka te. Nzambe nde apermetaki. Alobi lelo naye koyebisa yo, limbisa, luka esika na motema na yo, limbisa. Moto alelisaka yo bomoi na yo, oyo azangisaka yo kimia, bien-aimé, luka esika na bomoi na yo olimbisa. Yebisa Nzambe: elimbisa ngai, mpo lobi oyebi mokolo te, oyebi ntango te. Oza moto, se trompaki, bien aimé, okataki seleka. Ngai na mutu oyo tokoloba na kaka kino liwa. Ngai na ye ata na liwa tokolobana te. Ngai na mutu ata nakufi aya te. Bien aimé, ko alobi luka place na motema na olimbisa. Aza oyo asala miso amonaka, alobi esika ozali, ayebaki likambo wana ekomela yo e il a permis ekoma. Mwana na Nzambe, limbisa, limbisa, pesa Nzambe mikumba wana. Alobi: venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, ramenez tous vos fardeaux. Pesa yango mpa Nzambe. Loba: Nzambe, likambo oyo elelisaka ngai, likambo. Bien aimé, napesa bino témoignage moko ya nga moko. J'ai eu un enfance très difficile. Oyo nabetela bino ezali expérience ya nga moko. Expérience na nga moko, bien aimé. Du coup, na nyonso wana namona na vie na nga, bien aimé, j'ai eu des hauts et des bas mpo nakoma moto yeba kose défendre. Babota biso 4 na 4. Mama na ngai, je suis la seule oyo asantaki poids ya orphelinat, ya kozala orpheline. J'ai connu de hauts et de bas, de tristesse, surtout de bas. De hauts kutu ko naki mokolo yaya. J'ai connu de bas. Je suis la seule na bana mama biso aboti 4, libwa mama na nga 4, oyo nasali boye. Mokonkolo opesa makasi na kopesa bino badetail nyonso. Bien aimé, j'étais celui qui était rejeté de tout le monde. Oyo bato batia kutu na motu te. Oyo avivre bainjustice. Soki nayebi so ngai oyo navandi liboso na yo lelo, ozomona ngai moto, bien aimé, na kati ya libota na ngai moko propre, nakola lokola mwana mosala. Okondima nga te, oyo nazalobengaka ngai moko mwana mosala kati ya ndako Potifar. Oloba na ngai Maxi akosi. Oloba na ngai mwa mwasi wana akosi. Mais lelo Nzambe asala ngai, apesa nga valeur na kati ya libota na ngai, o mutu moko te azali kos'attendre nango. Oyo mpena babaka mwana balobi ndaka, balobi ke e, ye kutu nga nakola, ye kutu le bakoma mpe basala likambo. Batuni ngai, bien aimé, likambo naloba na bino mokolo nayebisaka bandeko na ngai, nayebaka te Saint Esprit aloba na ngango lelo mpo na bana na Nzambe. Nayebisa bandeko na ngai, moto akosa bino te. Esika naza boye, na eloko moko te nazwi na nzela kisi. Boyebi secret na nga, parce que j'ai appris à pardonner tous ceux qui m'ont fait du mal. Nayesa bana mama na ngai, boluka bisika na mitema na bino, bolimbisa bato nyonso baenfonsai biso. Nayebi te, bien aimé, soki basala yango ou bien basala yango te, me nalobelaka bango, ça fait longtemps. Ekoavance bino na eloko te. Bokenda kotala songolo, bokenda kotala mpakala moso na bebo yo na bato no wana makambo ena si makambo basalanga. Nzambe moto apermetaki ezala bongo. Boluka esika na mitema na bino, bolimbisa. Nayebi te, bana Nzambe, soki basala, basala te. Peut-être yo vivre oyo eza pire koleka ngai, mais nayebi lelo secret ya réussite na ngai, c'est parce que j'ai pardonné, j'ai eu à pardonner. Bien aimé, j'ai eu à pardonner. Oh, babotolakaka nyonso na bomoi. Bien aimé, eloko moko satana akoka bolongo na bomoi na nga te, ezali koseka. Naseka ata nasiliki. Sikoyo so naosekelisa bato mosusu kanda, ke nazali mpe na droit ya koseka. Moi bien apprendre à pardonner. Je sais de quoi je te parle. Je sais de quoi je te parle. Tu veux être libéré. Apprendre à pardonner. Bato nyonso to balelisa bomoi na yo. Bien-aimé, luka esika na motema na olimbisa bango. Luka. Sala l'effort. Je sais que c'est pas facile. Mais benga molimo mosantu na Nzambe. Yebisa Nzambe: lakisa ngai kolimbisa. Lakisa nga koma nalimbisa bo bayokisi nga motema pasi. Mpo nyonso Nzambe asalaka na bomoi na biso nde eza ya malamu. Bemela na témoignage moko. Avant nabota, il y avait eu un mbilinga mbilinga moko boye eleka na bomoi na nga un certain temps. Mokonzi mapesa nga ta na kota no badetail, tellement ke bomoi na nga eleli nga. So naza likambo, nakendaka mpa Nzambe. Bomoi na nga tellement elelaki, bien aimé, natuni Nzambe: est-ce naza na droit ya likambo oyo te? Mabe na nga kaka mpo nasali likambo oyo, lelo ezangisi nga kimia. Bimi navanda, nayoka Molimo Mosanto olobi na ngai nga nayebi so te, na kati ya likambo mabe loka malamu ekokobima. Le Saint-Esprit m'a dit ça. Nga nayebisi yo te ke na kati ya likambo mabe eloko malamu ekokobima. Bene melelo naza na mwana na maboko. Oh, Nzambe alola mona yo. Bien aimé, fungola motema na yo. Natuna Nzambe baquestion: naza koluka boye boye, opesi nga boye mpo na nini? Mpo nazonyokoma boye. Dieu m'a dit biso te na kati ba. Le Saint-Esprit m'a dit à moi: apprends le sens du pardon, bien-aimé. Yekola kolimbisa. Mpo oyo nyonso Nzambe asalaka na bomoi nde ayebi eza ya malamu mpo na yo. Kokanisa teke oyo ozomona mpa baninga misusu nde yango eza malamu. Oyo Nkolo atie na nzela na yo ezokomela lelo wana, yango nde eza malamu mpo na yo. Eza oyo eza na maboko na ngai te. Il te connaît. Akela na elilingi na yo. Bien-aimé, navanda na libala na nga kala. Nazokota témoignage moke moke. Ntango na ye poto, tellement je faisais ça. Nzambe alola. Bien aimé, naobondela, nakende na église, naosalela Nzambe, mais so nazongi, bitumba ezela nga liboso ya porte. Kutu banda na arrêt. Natuna Nzambe, nafandaka na mpe natuni Nzambe: Nzambe, importance tema. Natuni baquestion ebele, bapourquoi, bamain, bapourquoi, bamain. Bien-aimé, natuni ba pourquoi na ba mais. Banda na botama, ba liboso nayoka posa osengela moto liwa. Natuni ba mais na ba pourquoi, ba mais na Nzambe, ba mais na ba Nzambe. Bien-aimé, mokonso navandi kana osukola basali na ndako na nga. Alléluia. Dieu est bon. Na maya miso na nga na elongi. Makanisi na nga ekei ndenge ekendaka na tuni Nzambe makambo ebe parce que j'avais que 27 ans soki 26 ans. Zéro expérience ya libala. So na otuna Nzambe Nzambe kasi pourquoi opesaki nga libala oyo? Pourquoi? Nasengaka na ngai yo mpe libala te. Natika koboti na buka mabolongo na ngai te na yeso Nkolo opesa nga libala. Natika bana mama na ngai na balabala. Natika famille na ngai balabala Nzambe mpona ya komona oyo nazomona oyo. Natunaka Nzambe tellement ba question ebele. Bien aimé, j'ai pleuré. Même mon pasteur à cette époque là, mon pasteur Jacques Silou, azalaki soki atali, baobenga ngai Ernst Ndaba baso na kufi na biki. Tellement nazalaki na sac ya makambo. Bien aimé, nayoka mongongo ya Nzambe koloba na ngai tout de suite. Naka mpe babengi nga Natacha, Natacha. Qui t'a dit que ngai Nzambe na mema na poto mpo na libala? Je suis le seul unique Dieu qui utilise les vases et moyens mpo nalongola baoyo ya ngai na kati ya masumu, mpo nalongola oyo ya ngai na kati ya mabe. Bien aimé, nasutuka nakebetela yango mokambi na ngai na mama na sere na Nzambe, mama Fundu, que Dieu bénisse. Je crois que babetaki na église, les gens babi ah, ana posa boma libala. Muta muta interpréter ko na ndenge na ye. Bele mama moi ndenge za konyeka kolela. Na kati ya kolela, kati ya kolela. Moko musu pasteur Papi aza uta Angola. Aya koteya devant tout le monde l'église bien-aimé. Devant l'assemblée de Dieu. Na solo na pasteur wate mbali boso na mona ye. Atelemisanga liboso bana na Nzambe bato nyonso. Alobi ma sœur, Nzambe alobi na yebisa, pourquoi tu te poses autant de questions par rapport à libala na yo? Qui t'a dit qu'il t'a mené na poto pona libala? Eloko na mona ezalaka maloba na Nzambe tanga bibisi liloba ya même français au Bible Nzambe abisanga so abimisela nga bien aimé que j'ai utilisé les vases et moyens pour alongolo na kati ya bankosi ozalaki. Bien aimé, boyebi te avant wana combien nayoka posa kozonga Kinshasa. Boyebi te regret dégoût nazalaka nango. Je suis passé par là où tu es, bien-aimé. J'ai été abattu à chaque fois, plusieurs fois. Nayebi déception ya mokili oyo, bien-aimé. Nayebi koma kotia espoir na mutu, mutu ko décevoir yo. Bien-aimé, nayebi yango. Je sais de quoi je te parle. Kopesa mutu confiance à trahir yo. Jusqu'à tel point que tu n'arrives même plus à comprendre ozo mituna pourquoi asali yango. Bien-aimé, Dieu utilise des fois la personne témoignage na nga wana. Po yeba ke soki alinga memo na but objectif moko. Bien-aimé, il peut utiliser tout genre de sorte de vases et moyens po ale akotisa na likambo wana, alongolo na esika wana, ou bien amemo na esika wana. Parce que aza Nzambe, tous les voies pa na ye eza permis. Aza Nzambe a sens interdit te. Azaka na sens interdit te, bien-aimé. Que koto akokota te. Non. Akotaka même na profondeur ya mozindo, place moto akokomisa loboko te. Moïse atombolaki nzete abeti na mai. Mai ezalaki kaka likolo atiaki boye. Mais loboko ya Nzambe ekomaki tina se ya mer rouge, bien-aimé, po ekabola mai na biteni mibale. Aza Nzambe akotaka na profondeur ya likambo ya moto. Loba likambo oyo ekomelo lelo, oyo esalaka mpasi wana okangeli yango lisisa na motema oboyi kolimbisa, bien-aimé, na yo biso lelo. Fungola yango. Kola permettre koleka na esika wana po akomiso makasi lobi. Po lobi ozala témoignage ndenge ngai nazali kotémoignele yo. Amen, mama Abu. Nzambe pe apambola yo. Nzambe azolekisa na esika wana po lobi okoma makasi. Eza formation Nzambe alekisa yo. Atia yango te mpo okoma nango sanduku na omemaka na se ya liboko lokola Bible. Bembe Nzambe alekisa na chemin wana ekilisaka motema na blessure intérieure. Eza te mpo ekomela yo kado na yo, okangela yango motema, oyinela yango bato. Nzambe atiango kati na yo, atiaki yango na nzela na yo mpo ekomisa yo une femme forte, ekomisa yo un homme fort, et non mpo ezala arme na yo ya vengeance. Laisse-moi te dire, bien aimé, laisse-moi te dire, longola sensation se senta que je me sens abandonné. Tu n'es pas abandonné. Dieu te connaît. Amen, maman Bénédicte. Dieu te connaît. Alekisa yo na nzela na mpo ozala une bonne battante. Pourtant baorage mosusu ekoyela na bomoi na yo, oningana te, otelema ngwi. Yo ozwa likambo wana, okanga ngo na motema. Bien aimé, olobi o marâtre na nga telema nyokolanga mingi, nayina ye. Bien aimé, lelo soki oyeboli opo aza kolambisanga mingi, asalisaka nga misala ebele. Bien aimé, lelo koma mwasi ya lolendo akotia na ndako. Mobali oyo mosusu azalaka fier akozala mwasi lokola yo, mpo oyebi misala ya ndako, oyebi kolamba. Soki Nzambe apermetaki marâtre na nyokola yo bongo te, ta mosusu olingi oyeba kolamba te. Ta mosusu bana marâtre bango baza na bako kosimba libala te, mpo bayebi olamba te, mpo bayebi osala mosala te. Me yo kola lokola mwana mosala kati ya libota na yo, lelo esala mwasi ya makasi na ndako ya poto. Na bandako mosusu na bapoto ya bana misala bazalaka te. Bien aimé, soki asalaki yo bongo te, lelo olingi oyeba ndeni ifo sukola bana, ifo sukola bilamba, ifo kima mbango olamba kozala na classe. Akomisa yo mwasi makasi. Dieu le savait, mais yo oyebaki te. Yo olobi anyokola yo, anyokola yo te. Il t'a formé. Nyonso nabenga yango baekole ya Nzambe. Dieu, il a permis biloko nyonso ekomela na bomoi no, ekomela yo wana. Eza ekole mobimba, bien aimé, oyo oleka formation, okota première bataillon po fortifie kondima na yo, parce que oyo ekoya lobi oyebi te. Mopepe nini ekoki kotombola yo, ekoki koningisa yo. Amen. Mariko Gustave na ngai, Nzambe apambola yo, leki na nga moko. Eloko wana ekomela yo mpo ekomisa makasi yo, ozwa yango, okomisa yango kado, okangi na motema, olobi e nga kuso namoni kaka Mireille wana koti awa. Oyo nakosala ye, obebisi na elongi. So babengi komba papi makilo pia, nalinga batanga bakomba papi, mpasi nga naza te mwana Nzambe. Non, bayebi so mama abino aye na porte aluka eh, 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 eh. Nalinga so bakamarade telo basala ngai. Oza na raison, ma chérie, évite bango, évite bango mpona koevite baproblème. Mais fungola na motema likambo oyo esalaka yo évite bango. Fungola yango, zwa yango lokola une bonne leçon. Lelo esalaka okoma mivandela yo moko mpona koevite baproblème. Me kozwa yango sanduku na yo ya motema te, okanga yango, olobi nakangi yango lizita. Likambo so nakomi na esika oyo ngai jamais na préféré tim kona okufa. Non, mwana Nzambe, non, tu n'as pas droit. Amen, amen. Oh, Juliana Meta, amen, amen. Fungola motema, luka esika na motema na olimbisa. Kosenga moninga pardon ezali malamu, kosenga Nzambe pardon ezali malamu. Yekola kolimbisa, yekola kolimbisa. Nkolo alingaki biso etant que nous a aimé, il a envoyé son fils unique afin qu'on qui croit en lui ne périsse point, mais qui aille la vie éternelle. Le passé na yo oyo elelisa yo wana, bato banyokola yo wana, bapermete kokoma mwasi makasi oza lelo. Bato basala yo pasi. Bato balelisa bomoi na yo, bapermettre ke loloko mobali makasi oyo ozali, elombe oyo ozali. Luka esika na kati ya motema na olimbisa. Yebisa Nkolo na ye beleme nazotia adoration. Yebisa Nkolo na ye na ye liboso na yo, na ye koyoka yo, nayebi te olobi na ngai nalimbisa, peut-être toyebi ndenge nini ya kobanda te. Yebisa Saint Esprit de Dieu, aide moi, je vais pardonner, je vais pardonner tous ceux qui m'ont enfoncé, je vais pardonner tous ceux qui m'ont enfoncé. Apprends-moi à pardonner. Yebisa Nzambe, lakisa ngai nalimbisa, lakisa ngai nalimbisa tele likambo eselemela ngai na vie, lobi ngai nabosana bien mc kata kola bapongi. O oh, Nzambe alola, yoka yo mawa esika ozali. Yebisa Nzambe, limbisa, nalimbisa, lakisa ngai nalimbisa, fungola nga motema. Bien aimé, fungola motema na yo, kanga misu, zongela image wana, zongela yango, zwa yango na maboko na yo, tia yango mopanzi, loba nawumeli na yo mingi, nasali noki camarade mingi, navandi no associe mingi, turo napesi yo pa oyo alobi venez déposer tous vos fardeaux à mes pieds. Bien aimé, Nkolo aza na poso opema osala. Nkolo aza na poso respirer. Longola mikumba, mikumba wana eza ya yo te. Pesa mokolo mikumba, mikumba na ye, pesa ye mikumba na ye amema, pesa ye amema yango lokola amemaki yango na ngomba Golgota, akontinue mosala na ye. Loba nkolo na ye komikitisa liboso na yo, nazala pepele. Bien aimé, mikomisa pepele. Partage message na bandeko nyonso, partage na baye, bopartage bato bakota, mpo mingi baza na makambo oyo bayebi te, ezozongisa esima, ezobenda ye. Lelo toza na baproblème na bacouple na biso parce que on se venge. Ovanda na mwasi na kati ya ndako na haine ya likambo ayebi te, ovanda na mobali papa bana no na ndako na haine na likambo ayeba te, parce que le passé moko boye esalaka yo boye. Bovanda na kati ya ndako, bopesa na kaka baku baku oyo apesali nko boye, azongisi nko boye, tout ça conséquence bana bato bazosibir. Nkolo alingaka ngolo lelo, Nkolo alingaka ngolo lelo, alinga tia kimia na kati ya motema na yo, parce que c'est un Dieu de paix, c'est un Dieu d'amour. Amibengi le prince de paix, alingi apesa yo kimia, aza Nzambe ya kimia. Aza Nzambe ya kimia, alingi apesa kimia. Medi to bana na ngai, yebisa Nzambe naye kofungola motema na ngai, naye kofungola motema na ngai, longola nga mpasi oyo, longola ngai nzube oyo, oyo elelisaka ngai, oyo elelisaka ngai, longola nga ba mauvais souvenir. Naye kolimbisa, naye kofungola motema na nga mpo te nalimbisa. Ntango nyonso nazalaka na posa na yo, ozalaka seko na ngai. Aleluya, Yesu. Bela kolimola sante na Nzambe. Bien-aimé, soki ozokoka te kolimbisa, bela le Saint Esprit de Dieu. Bien-aimé, efungola yo motema, eede yo, sala travail wana lelo. Lota kimia, lata kimia na nkombo na Yesu. Kimia na Nzambe eyela yo, kimia na Nzambe emata yo. Mpona na mposa kopesa yo kimia, amibengi le prince de paix. Tika kominyokola, bien-aimé, longola eloko wana oyo elelisaka yo, longola le passé wana oyo ebangisaka yo, oyo ekanga yo na kati ya motema, ezangisaka yo pongi, ezangisaka yo esengo, ekoma kosalisa makambo oyo okanaki te, ebanda komemona banzela oyo okanaki te. Bien-aimé na ngai, mpo alobi basete na mabofungola motema, ose retrouve na vie na yo. Ntango mosusu okomaki lesbienne, okanaki te, parce que peut-être tu étais abusé ntango ozalaki mwana moke epai ya mobali, elongola yo posa ya mobali, tata bapapa na yo, on ne sait jamais, ekomisa yo posa ya kosepela na basi, parce que mobali moko asalaka yo boye, parce que mobali moko asalaka yo boye. Lelo ntango mosusu loko moko homosexuel, mwana mobali, parce que mwasi moko apesaka yo déception, elongoli yo posa ya basi, okomaka na esika mibali. Nzambe alobi longola eloko wana motema na yo, longola eloko wana motema na yo, longola yango, longola yango. Oza lobi na kati ya ndako na libala, alobi navanda kaka, tika navanda mpo na bana, mobali aza nde nasi na baya ye. Beleme, longola eloko wana, longola eloko wana elelisa yo, longola misala pepele, misala pepele. Na ntongo ozolamuka, ozopesa mbote. Na mama bokilo, nzoka so oyina ye na kati ya motema, olingaka ye te, olobi soki nde na baya moko akokufa mokolo nini. O Nkolo na ngai, bien-aimé dans le Seigneur, fungola motema na yo. Nayebi te nini mama wana asalaka yo oyo epesa yo motema mpasi, oyo oyina okanga, olobi nakolimbisa, nakozela kuta kufa, tatika biso tranquille. O bien-aimé, luka esika kati ya motema na olimbisa, luka place na kati ya motema na yo olimbisa, luka place na motema na olimbisa. Bien-aimé, luka place na motema na olimbisa. Nkolo azosupplie yo. Oh Jésus, Alléluia, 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 oh Jésus, Alléluia, Bien-aimé, Alléluia, bien-aimé na ngai, bien-aimé na ngai Mikaela, sois la bienvenue mama. Luka esika na motema na olimbisa eloko yango te. Je sais que je peux t'aider à faire ce travail-là. Je sais que c'est difficile. Nabela molimo mosantu. Yebisa Nkolo alingi nalimbisa. Moninga moto mosusu abenga ya finga mwana na yo. Mosusu abenga ya finga mwana na yo. Koloba mwana mwasi oyo tili wanga na ye tokolobanaka te po atusha mwana na yo. Bien-aimé, luka esika na motema na olimbisa, luka na motema na olimbisa, mikomisa pepele, longola fardeau oyo, longola fardeau wana. Nkolo azobondela yo. Alléluia, Moto mosusu akoma kosekise na mbebo, osekisaka ye na mbebo, mais kati ya motema na yo oyina ye. Gloire à Dieu, Oyina ye. Bien-aimé, Alléluia, la haine ramène la mort, la haine ramène la mort. Oh Jésus. Chantons tous. Kola boni kati ya motema na yo, kola tali kati ya motema na yo. Mwangali, bonsoir mayaya, que Dieu te bénisse yaya na nga, merci pour na soutien. Bien-aimé, ovandi kati na yo, okanga mazite na motema na yo, bamazite ebele, bamaboke. Nkolo alobi na ye koyebisa yo lelo, luka esika na motema na yo olimbisa, mpo ye alimbisaka yo malgré mabe na yo, malgré etamboli na yo, ayokaka yo mawa. Ntango osalaka Nkolo limbisa, alimbisi. Est-ce yo mpo kolimbisa bao basala yo mabe, bao balelisa bomoi na yo, bao bazokisa bomoi na yo? Bien aimé, okomaka na esika moko lobi: Seigneur, moto oyo mpenza ngai na ye ti liwa, likambo nakobosana yango te. Nkolo ayebi na ye biso na poko lelo, bosana. Ayebi biso, nasenga yo obosana, bosana. Bien aimé, bosana. Chantons tous Alléluia, Alléluia, Alléluia. Bisa Saint-Esprit na Nzambe, viens m'aider. Je veux oublier mon passé fantôme oyo elandaka ngai. Bien-aimé, otondisa saki nanga lisumu pamba, compteur wana ezotourne, compteur wana na miso ya Nzambe ezotourne. Oza na lisumu na yo moko, péché mignon, bomba, okanga haine moko na motema na yo, yo moko e moko kutu ozobosana. Il faut mona moto yango se rappeler, mais ntango yo bosana, Nzambe abosana te. Compteur wana etournaka tino na miso ya Nzambe, compteur wana etournaka tino na miso ya Nzambe. Bien aimé, belela Nzambe, banzambe na ye kotika obandeka kokola ye kosoka motema na ngai liboso na yo, longolanga épine oyo elelisaka motema na ngai, oyo esalaka nayina bato, nayina telle personne, nayina likambo boye, parce que eloko wana kati ya bomoi na ngai esisa ngai esengo, esisa ngai mawa, ekoma cauchemar. Oh bien-aimé, Jésus t'aime, Jésus Christ t'aime. Alors venez à moi, venez à moi, vous tous, vous tous tels que vous êtes, venez, je vous donnerai du repos. Aza na posa mpe so kimia na poko ya lelo. Yaka na mikumba na yo. Yaka na nyonso oza nango, bablessure intérieure na yo, bapasi na yo elelisaka yo, kozanga kobota na yo, bien aimé. Obi loso nga nakoma kobota te mpo mobali oyo alongolisa nga zemi. Loso nga nazokoma kobota parce que mobali oyo alongolisa nga zemi, parce que mama na nga akenda kolongolisa nga zemi, famille na nga balingaki te nabota, nazali mwana moke, bamemi nga balongoli nga zemi. Nzambe lelo nga nabotaka te likolo na bango. Yebisa Nzambe akina biso na mboka lelo, fungola motema, fungola motema, fungola motema. Il est capable ya kopesa mwana, quelle que soit les conditions, quel que soit manque ya batrompe oyo bakata oyo matrompe oyo bakata oyo batrice. Abi na mboka na ye Israele, mwasi ekomba kozala te, oyo akozwa bazemi ya kozala. Alobi fungola kaka motema, luka place na motema na olimbisa, luka place na motema na bien aimé olimbisa, limbisa moto wana, limbisa moto wana. Olobi lelo ngai nakokisa 50 ans nabala te parce que moto alingaka bala ngai, mama leki na ngai, camarade na ngai moko abetaki ngai coup d'état, famille na ngai balingaka mobali wana te. Tala lelo ngai nakomi mokolo, naza soki libala te. Bien aimé, luka place olimbisa, luka place olimbisa, luka place na motema na olimbisa. Lelo ndenge ngai nazalaka na poto likolo ya mwana mwasi wana abetanga coup d'état, mobali wana akenda abengisa ye. Lelo ngai soki na na condition oyo eza mpona motu oetel. Bien aimé, luka esika na motema na olimbisa. Rien n'est éternel. Tout est vanité de vanité. Tout est vanité de vanité. Zwa espace oyo otya makambo wana, fungola yango, tika yango polele. Yebisa Saint Esprit, kota ovanda, kota na kati ya motema na ngai ovanda, fungola motema wana, esika otya liboke wana, fungola yango, bien aimé, fungola, fungola yango. Yebisa Saint Esprit, kota, tikela Saint Esprit espace wana, yebisa ye, kota, viens asseoir, viens kovanda kati ya motema na ngai, viens kozwa esika kati ya motema na ngai. Zwa esika oyo pasi ezalaki, zwa esika place ya mauvais souvenir ezalaki, zwa esika oyo bablessure intérieure ezalaki. Yebisa cher Saint Esprit, yaka ovanda, yaka ozwa esika, nkolo na ngai. Molimo na yo mosantu ekota na kati ya motema na ngai. Nzambe ya ale na kati ya kolela ye, aleluya yaya, kolo yo pesi elonga, yozali se Nzambe, aleluya, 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 mwana Yesu, aleluya. Kolo, zwa eloko elelisaka ngai, zwa eloko elelisaka ngai, kolo oyo ozangisaka ngai pongi na kimia na esengo, mpo napesi yango na maboko na yo moyengebeni. Oyebi sekela motema na ngai, oyebi eloko elelisaka ngai, oyebi yango na miso ya bato te bazoyoka, me nkolo oyo oyebi yango. Nafungoli motema na ngai na pokwa lelo, nkolo na ngai, zwa likambo wana oyo ezangisaka ngai kimia, oyo elongolaka ngai esengo, oyo elatisa ngai haine kati na ngai, oyo elekoma lokola blessure intérieure na ngai. Nkolo, napesi yango, napesi yango, lidusu na ngai etikala polele afin que Molimo Mosantu akota vanda. Nkolo, ozwanga likambo wana oyo na ngai nayoka kimia ekota ngai. Nabengi yo la prince de la paix, nazosenga kimia ekota ngai, nazonga na kolala pongi normal na koseka. Yawe, nalimbisi bango, nalimbisi bato nyonso oyo bazokisa motema na ngai, oyo bayokisa ngai motema pasi, oyo bazangisa ngai kimia, oyo balongola ngai esengo, oyo matisa kanda kati na ngai, oyo batia haine kati na ngai, bapesa ngai mposa ya vengeance. Nkolo na mawa, nalimbisi bango. Yoka ngai mawa, yoka ngai mawa. Efface, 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 comme je déclare, tu as effacé l'acte de la condamnation qui nous condamnait. Yawe, kota na motema na ngai, efface nyonso tu oyo eza kolelisa ngai, longola ba mauvais souvenir, ba mauvaise empreinte oyo diable atia na bomoi na ngai, mpo ete elelisaka ngai, mpo ete ezangisa ngai kimia, mpo ete ezangisa ngai esengo. Alleluya. Oh, Alléluia, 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 na Yesu. Oh, Alléluia, Alléluia, na Yesu. Nzambe na ngai, Nzambe na yo, Nzambe na nguya azali malamu. Yesu, Yesu, mopangwisa mitema ezoki, mopangwisa mitema ezoki, le meilleur médecin. kati ya motema ya moto. Kozwa likambo kolata yango ekoma ya yo Nkolo. Nazwi likambo elelisaka ngai, oyo ezangisaka ngai pongi, oyo ekweisaka kondima na ngai, oyo epesaka ngai haine, oyo epesaka ngai rage. Nkolo, napesi yo, nazala pepele, nazala pepele, nazala pepele, nazala pepele, nazala pepele, nazala pepele. Bien-aimé, partage. Tokomi na ntango ya prière ya koyebisa Nzambe: longola eloko olelisaka na motema na ngai. Le nayebisa Nzambe eloko olelisaka na motema na ngai. Nayebi te blessure intérieure no ezalaka nini nini. Ntango otalaka na espoir na esika wana, oyokaka motema ezosala mpasi, ozoyoka mposa mokili esili, ozoyoka mposa okanga oloba. Yebisa Nzambe asunga yo. Molimo mosala bino, yebisa bino na pokwa lelo, boluka esika kati ya motema, bolimbisa, bolimbisa. Bonsoir toko na biso, bonsoir yaya, bonsoir. Nkolo oyo osikoli ngai. Osikoli ngai ye. Osikoli ngai. Na makila na yo, Yesu. Telemebisa Nzambe, bisa Nzambe, bisa Nzambe, longola ngai épine oyo. Teleme, okoma kobela na baestomac, okoma kosala na batension, okoma matya sika diabète mpona likambo moko obomba na kati ya motema na yo. Balobi fungola motema na pokwa lelo, balobi fungola motema na pokwa ya lelo. Bien-aimé, okoma kobela na tension, okoma na insomnie, komela makisi ya pongi mpo olala, parce que oza na likambo moko ovandisa na kati ya motema na yo. Alobi na biso: ofungola, olimbisa, fungola lizita wana, olimbisa, fungola lizita wana, olimbisa, fungola lizita wana, olimbisa. Bien aimé, mpo aza na mposa ozala pepele, alingi asunga yo, alingi asala makambo ya bien, me yango ayeba na kosala yango. Fungola motema na yo. Kototombola mingongo mpona koningisa kiti na lola. Alleluya, mokili mobimba moto. Yesu Masiya. Nkembo na yo. Mokili otindanga eza na makambo ebele. Mokili otindanga, Nkolo, elelisi ngai, etondi ngai na badéception, etondi na badéception, edécevoir nga lolenge nyonso, ebetisi nga lobaku na lolenge nyonso. Nzambe, elongoli nga motema ya moto, nalati motema ya diamant, nazangi sensibilité, nalongoli motema, natieki libanga na esika ya motema mpona kosala baninga na ngai mabe, mpona koyokela bato mawa te, koyina, prête ya kovenger. Même si pour tuer, je peux tuer. Oyo naye kosenga yo: longolanga nzungu wana, longolanga motema ya libanga oyo naza nango, tianga motongisa motema na ngai ya mosuni oyo eza na mai na makila. Yawe, nalongola na likambo nabosana ngai, efface bapensées na ngai nyonso tu oyo. Nzambe, bamauvais souvenir nyonso, bamauvais souvenir nyonso oyo evandaka na kati ya motu na ngai, na kati ya motema na ngai, Nkolo na ngai, ekende mosika, ekende mosika, ekende mosika, ekende mosika, ekende mosika, na nkombo na Yesu, na nkombo na Yesu, na nkombo na Yesu. Kolia efasekelisa bato nyonso oyo kokili matoi na ngai nyonso ekoteli yawe kobetisa ngai libaku kosikitisa kondima na ngai Nabosana ezongisa kontere na ngai zero, elakisa kimia na kati ya motema na ngai, elakisa kimia na kati ya motema na ngai. Yawe na lolo, nabosana baimage nyonso to ebangisaka ngai, oyo eterifiaka ngai. Nzambe, ekende mosika, ekende mosika. Yawe na ngai, opesa ngai ndenge, opesa aide kati na ngai, opesa ngai degu nyonso, opesa ngai. Nzambe, ezongisa nga nsima, ekomomonisa nga bato nyonso baza ndenge moko. Oyo naye epai na yo, naye kosenga mawa na yo, efase nga image wana. Nzambe, elongola nga image, longola nga image oyo. Yawe na ngai, akomonaki libala eza malamu te, eza kitoko te mpo na ngai. Yawe, na kati aseleka na miso na yo. Parce que libala eza malamu te mpo na ntina na ngai. Mpo na ngai, longola nga bamauvais souvenir nyonso oyo naza na kati ya bomoi na ngai, longola baplaisir nyonso tu ya bomoi na ngai. Yawe na ngai, nakoma pepele na miso na yo. Yawe, namonaka eza normal, eza chemin oyo Nzambe oponelaki ngai. Longola yango, longola, longola yango. Qui est comme toi, l'agneau immolé? Alléluia. Longola nga bablessure intérieure na ngai, longola nga blessure intérieure na Dis un mot à Jésus. Ewo, efface le passé na ngai. Dis un mot à Jésus. Longola maloba nyonso bato ya mabe baloba likolo na bomoi na ngai. Longola maloba nyonso ya mabe, ya pasi, ya kanda oyo nayoka na matoi na ngai, bato baloba mpo na ngai. Olongola bafinga nyonso to bato bafinga mpo na ngai, nayoka na matoi na ngai. Ewo, ezongisa cerveau na ngai zero, ezongisa cerveau na ngai zero. Mawa na yo likolo na ngai epesanga makasi ya kolimbisa, pesanga makasi ya kolimbisa baninga na ngai, nalimbisa libota na ngai, nalimbisa ba ex na ngai. Nalimbisa etonga na ngai, nalimbisa bashefu na ngai na mosala. Yawe na ngai, apesanga makasi. Aide-moi, aide-moi Shilo, aide-moi, aide-moi à oublier, aide-moi, cher Saint-Esprit, j'ai besoin de toi. Bien-aimé, yebisa Nzambe atema likambo wana elelisaka yo. Yebisa Nzambe atikala Molimo Mosantu, l'ami fidèle, accompagne na travail oyo, accompagne na travail oyo, accompagne na travail oyo. Yebisa Nzambe: accompagne-moi, Saint-Esprit, accompagne-moi. Je trouve la place dans mon cœur de vous pardonner ceux qui m'ont offensé. Bien-aimé, yebisa Nzambe: na pardonne ka te, me nalingi nabosana, nalingi nabosana bafantome balelisaka ngai, nalingi nabosana, nabosana le passé oyo ekanga ngai, oyo elelisaka ngai, oyo ebangisaka ngai. Yebisa Nzambe: nalingi nabosana, nazwa kimia. Esi Molimo Mosantu alekisa loboko na ye ya ngolu, alekisa loboko na ye ya ngolu likolo ya bapasse na yo. Ebisa Nzambe abande yo pota wana. Ebisa Nzambe: motema na ngai ezolela, nalingi okitisa ngai motema, pesa nga mai ya pio namela. Ye nde mai na bomoi, ye nde mai na bomoi. Bien aimé, yebisa Nzambe: kitisa ngai motema, longola ngai épine oyo elelisaka bomoi na ngai, oyo elelisaka motema na ngai. Pesa ngai kimia, navanda ndako no ya kimia, namela mai na bomoi, namela mai na bomoi. Yebisa Nzambe abande pansement na bablessure intérieure na yo. Enfin okoma libre, enfin okoma libre, okoma libre etake na enfant de Dieu, okoma moto na esengo, ozwa kimia, ofungama nzoto. Yebisa Nzambe: estomac oyo esalaka ngai mpona likambo songolo na bomba na kati ya motema na ngai, eloko likambo ematisaka ngai tension, nkolo na ye kopesa yango. Lelo okoma kobela na badiabète, okoma na problème cardiaque. Bien-aimé, likoka bomba makambo na kati ya motema, likoka bomba likambo na kati ya motema, okoka kolimbisa te, okoka kobosana te. Bien-aimé, longola yango, esa Molimo Mosantu na Nzambe akamba yo. Tokobela Molimo Mosantu na Nzambe. Et je cherche Saint-Esprit, viens m'aider, viens m'aider à enlever ça, viens m'aider à oublier, viens m'aider de mettre de côté tout ce qui me fait mal. Oh bien-aimé, Nzambe apoza na poza sala bolamu, ala poza sala bolamu, po aza na poza sala bolamu. Bien-aimé, Nzambe aza na poza sala bolamu. Alleluya. Abanda liboso kopesa yo kimia, alobi ayeli yo message ya paix. Luka kimia na yo moko, luka kimia na moto nyonso, luka kimia na moto nyonso. Soki omoni mpe okobenga moninga moko osala likambo mabe, bien-aimé, likambo ya pasi ozokisa, benga yo, senga ye pardon. Luka kimia ntango ekomi mabe, ntango eza kitoko lisusu te, mokili ekomi otambola mabe, mokili ezochange du jour au jour. Lobi eza ya yo te, lobi eza ya Nzambe. Soki omoni oza na mutu moko, oza convaincu ke mutu moko yo blessa, oyokisa motema pasi, bien-aimé na ngai na bolingo ya Nzambe, benga yo, senga pardon, senga Saint Esprit na Nzambe, yebisa Saint Esprit na Nzambe: sunga ngai, sunga ngai, sunga ngai, yokela ngai mawa. Molimo Mosantu na Nzambe, na ye epai na yo, le meilleur formateur, le bon berger, le prince de la paix, je viens vers toi, Seigneur. Okota na motema na ngai, opesa ngai kimia, ofortifie ngai, olendisa ngai, olongola ngai estomac oyo esalaka ngai mpasi, olongola ngai maladie cardiaque oyo nakoma yango mpona basusi, olongola ngai AVC oyo nasalaka yango mpona basusi, olongola ngai tension nakoma kobela mpona baproblème na bomba na likana na motema, mpona le passé moko etungisaka ngai, biloko moko opesa ngai epesa ngai AVC. Nzambe, yokanga mawa, longola nzube oyo na kati ya bomoi na ngai. Molimo Mosantu na Nzambe, yaka okonsole ngai. C'est toi le consolateur de cœur brisé. Répare moi, répare moi, bande de moi, bande de mon cœur, bande de mon cœur, bande de mon cœur, bande de mon cœur, bande de mon cœur. Oh Nzambe, bien aimé, kende kwa tokokende na suka. Yebisa Nzambe un mot de la fin, yebisa Nzambe un mot de la fin. Tokomokende na suka. Pesa Nzambe merci. Abandaki na biso lokola Alpha, atamboli na biso lokola Emmanuel, akomokolo sisa na biso lokola Omega. Yebisa Nzambe wana merci. Tanga ye na bakombo na ye oyo oyebi, tombola, ezongisa na esika na ye. Yebisa Nzambe merci mpo na kimi otie na kati ya motema na ngai. Me yambo, bien aimé, nalingi tozwa 2 3 minutes, nalingi tozwa 2 3 minutes, bien aimé, avant koyebisa Nzambe merci mpo tosilisa. Esika ozali, mwana Nzambe, zwa une minute, zonga, yebisa Nzambe: naye kotika bandeko na ngai nyonso na bahôpital, na baséance intensif na maboko na yo. Ndeko azaka oyo botami tata moko te, mama moko te, biso tokoma moto moko à cause de sang de l'agneau. Tokoma biso bana na Nzambe likolo ya makila na Yesu mponaki na ngomba na Golgota. Tosala alliance, tolongola kutu Jésus Christ mpona biso bacroyant, tokende na Abraham na Ancien Testament, tosala alliance na Nzambe, tokoma tata moko. Tobenga bondela mpona bandeko baza na mboka ya hôpital. Meme na recevoir video moko ana ekiso na mboka nini, bato batondi, batondi ntina bacouloir, ntina couloir, esika kotia bango aza te. Bato baza se retrouve bango na kati ya pasi na bango moko, baza entre la vie et la mort. Oyebisa Nzambe ayoka benga mawa na Nzambe na bango na kati ya mbeto ya hôpital na ntango oyo. Nzambe akutana bango nyonso na kati ya mbeto ya hôpital, Nzambe amona bango. Alléluia. Nzambe alekisa loboko na ye ya guérison likolo na bango. Bien aimé, même les médecins sont débordés, ils ont pas la solution à nous donner. Yebisa Nzambe: natiki oyo ndeko nanga Anse Luzolo. Nzambe apambola yo mpo na soutien na yo. Namoni okoti, Nzambe apambola yo. Yebisa Nzambe oyo koko maya, Nzambe apambola yo. Dis un mot pour tous ces malades qui sont là à l'hôpital, baza na lisungi te, bayebi nini basala te, baza désemparé, bakomi confuse. Baza komituna soki Nzambe aza wapi. Bien aimé, zwa ntango, yebisa Nzambe liloba moko mpo na bango. Loba: Seigneur, souviens-toi d'eux. Baza ba âme na Nzambe, baza ba âme na Nzambe. Bien aimé, ase retrouve na esika wana te mpo ya sumukaki koleka yo. Ayebi te nini etie na eta wana, soki eza Nzambe, soki eza nini. Bien aimé, bisa mawa na Nzambe esopana, tobela mawa na Nzambe. Ndeko, bandeko soki baza malade na mbeto hôpital, bao baza te na coronavirus, bao baza na coma, na AVC, na bamaladi ya ndenge na ndenge, sida, yawe na nga, groupement babarin nyonso oyo eza ya grave. Kola kota likambo wana, apesa bango santé. Le médecin par excellence asunga bango. Mingonga bato mingi aza kosenga au secours. Yebisa Nzambe asunga, asunga baoza na hôpital. Lela mawa na Nzambe, bandeko na biso, tobondela kombo na Yesu. Nzambe, bango babela makasi, bango balemba. Kolo, toye epai na yo kotikela mabe nyonso na mbeto hôpital. Yo, bamédecin bazali débordé, bainfirmier bazali débordé, bamaladi bakomi abati, baza kose sentir abandonné. Oh, médecin par excellence, nous voici auprès de toi. Yoka mawa. Alléluia. Jésus est vivant. Si réellement tu es vivant, si réellement tu es vivant, Seigneur, va visiter ces peuples à l'hôpital, ils ont besoin de toi. Yahweh, tu es le Dieu des miracles, le Dieu de la guérison, le Dieu de compassion. Yawe, tosengi mawa na yo, kita na libota nyonso eza kati ya bahôpital. Nzambe, bandeko bazali épargne, bazali écarté na libota mpo baza atteint de virus ya corona, baza na coronavirus. Nzambe, bamosusu na basoins intensif, baza na bacancer na baphase terminale, biso baza na bacoma, biso baza na ba AVC, bakota bacoma. Nzambe, bakoma phase terminale, biso baza na basida. Nzambe, biso na problème barein, biso na problème bacœur. Nzambe na lola, telema Nkolo, telema Nkolo, telema Nkolo, telema Nkolo, okotela bahôpital nyonso. Nkolo, bana ya Nzambe azoluka masumu kobuta epai na yo. Mokonzi ya milimo, telema okota likambo wana, telema okota, omemela bango guérison. Loboko eza mokusa te, bayamba kosala. Nzambe, ekomaka même esika ya moto ekomaka te. Oh Jésus Christ de Nazareth, oh le Dieu de la guérison, oyosoba guérison na total. Nzambe, na kati ya babeli nyonso na kati ya bambeto hôpital na ntango oyo baza na baurgence, bamédecin oza débordé, biso bayeba baza baaccident te. Yawe na ngai, kotya loboko na yo, kotya loboko na yo awa na Yawe na ngai. Particulièrement, c'est notre Dieu, naye kotika ma sœur Loris, Yawe na ngai, maboko na yo ya lelo, na maboko na yo. Nzambe, yokola ye mawa, yokola ye mawa, sunga ye esika azali. Bamwange na lola bamela kozwa contrôle ya bomoi na ye, ya santé na ye. Ko na ngai, Nzambe ya guérison, Nzambe ya guérison, Nzambe ya guérison, nabengi yo, nabengi yo, nabeleli yo, kite na bahôpital bisika bazali. Nzambe alola, sopa guérison na yo, sopa guérison na yo, sopa guérison na yo, sopa guérison na yo. Nkolo, na ntango batatola Nzambe, batatola monene, batatola monene na yo nakobika na bango. Batatola kozali Nzambe, batatola kozali Nzambe, batatola kozali Nzambe. O Nzambe na lola, natiki ya Loris na kongola maboko na yo. Nzambe alola, mawa, yoka mawa, yoka mawa. Bonzambe na yo etelemisa na bomoi na ye afakataka kobika. Nzambe, yo na ngai, bona kotatola monene na yo, atatola monene na yo, andime na yo lokola Seigneur et Sauveur. Il est temps, Nzambe. O Nzambe alola, ozali Nzambe badéfi. Yawe alance yo, lakisa kozali Nzambe badéfi na ye. Bundela ye bitumba oyo esika azali, akakoki kofungola monoko te mpona koyebisa yo. Mais Nkolo, esika yo ozali, oyebi posa ya motema na ye. Kota yango, Nkolo, fungola maloba na yo, ewe yango, oyebisa ye, pesa ye guérison. Seigneur notre Dieu, yoka mabondele bana Nzambe nyonso oyo basangani oyo kobondela, kosenga mama na likolo bao bazala babeli na hôpital. Yawe, telema, Yawe, telema. Yawe telema, Yawe telema, Yawe telema, Yawe telema, telema yaya, telema yaya, telema Nkolo Yesu, telema yaya. Emopo ya babeli bazoluka yo, elelo esika azali azoluka yo, elelo esika Congolais azoluka yo. Yawe na ngai Nzambe, talisa, talisa Nzambe. Bakongolais ebele baza atteint, Yawe na ngai na coronavirus, baza na mbeto hôpital, na bango ba AVC, baza na mbeto hôpital, na bango ba cancer, baza na ebele ya ba rein, ya ba motema. Nzambe alola na ba sida, na ba tuber, Nzambe alola na ba hepatite. Telema osala, telema osala, telema osala, po tosengi lisusu kouta epai na yo, mawa na yo na basantu, mawa na yo na basantu. Nkolo, baza milimo oyo oyokelaki, bazali milimo oyo okelaki na elilingi na yo. Nkolo, koabandonner bango te, Yawe, koabandonner bango te. C'est maintenant qu'ils ont besoin de toi, c'est maintenant qu'ils ont besoin de toi. Baza na posa kolakisa bango koza Nzambe, bana posa bango kozali Nzambe. Ewe Nzambe, makasi na bango ezali yo, makasi na bango ezali yo, les médecins par excellence, les vaccins par excellence, ewe na ngai, les médicaments par excellence. Nzambe na lola, nandimisami ete na kati ya dépôt na lola, ewe na ngai, baappareil, baorgane ya nzoto oyo ya sika na sachet nanu basalela te, Nkolo, ezali en provision, eza na stock. Nake kosenga, Nkolo na ngai, zwa moko na moko, zwa moko moko, Nzambe, otie na kati ya banzoto babeli okoza problème respiratoire, oyo baorgane vital na bango eza touché. Nzambe na lola, zwa baappareil ya sika oyo oza nango na ndako. Nzambe na lola, na lola na yo kuna, Nzambe ya lola, na lola esika ozali, Nkolo, nayebi ke oza na baorgane ya nzoto ya sika, okoki kozongisela moto ya sika. Baoza na baproblème ya rein, Nzambe, pesa bango barein ya sika. Nzambe, baza na problème ya cœur, pesa bango bacœur ya sika. Oyo na problème ya cancer, Nzambe, zongisa makila ya sika. Oyo na problème ya poison, zongisa makila ya sika. Nzambe alola, na lola obongwami te yaya. Baba na problème seigneur ya coronavirus, pesa vaccin ya sika, Nzambe, oyo mokili na koki na kopesa te. Okota kokende Yesu Kristo Masiya. Makila na Nzambe ebongo babeli nyonso sika baza na bambeto ya hôpital, lipata na nkembo liboso na motambwisi na mobateli na bango. Naloni kwa nango na kati ya hôpital nyonso bamaladi bazali. Celui qui est ta présence, notre Dieu, telema okamba, telema obomba, telema osimba, telema osimba, Nzambe, telema obundela bango, telema obundela bango bisika bazali. Nzambe alola, Nzambe alola, kanisela bango ata na likambo moko. Nandimi te bango baza wana mpe hôpital, Nzambe, ata moko te azangi bolamu liboso na yo. Kolokanisa bango ata na bolamu moko baza liboso na yo, ata pour une fois batanga ata kombo na minoko na bango. Nzambe, ata sikoyo ozali kobelela yo, Nzambe, na kombo na minoko. Kolo, souviens-toi d'eux. Bien-aimé, bana koadorer Nzambe, pesa Nzambe merci. Mona biso lokola Alpha, ata mona biso lokola Emmanuel. Soki azongi kokutana lobi, osukisana lokola Alpha ope Omega. Wana kopesa Nzambe kombo na ye lokumu, tombola ye, pesa ye merci mpona souffle de vie bapesi biso ngai na yo. Banda ntongo tokomi na kokende na kolala, abomba biso na se ya pongi na ye, apesa pongi moko, nuit moko paisible, doux, afungola biso miso ya maliki ya molimo te bana komona, afungola biso matoi ya molimo te bana koyoka, afungola monoko na biso bana koloba. Bien-aimé, Nzambe, Molimo Mosantu na Nzambe avisite yo na pongi na yo, alobela yo, alakisa yo des choses cachées, abatela yo contre coronavirus, abatela libota contre coronavirus, abotola bana na yo, abatela bana na yo. Bien-aimé, abatela libota na mobimba. Yo nde Nzambe malamu e. Oyo napesa yo nini e. Na nyonso osalela ngai yo. Nga nakima yo wapi. Likolo evandelo na yo. Mabele nyatelo na yo. Yawe nakende ko wapi. Yesu munongwa baba ye. Nzambe yo miswa bavegle o. Kona nakima yo wapi? Nakende wapi kosi na libota na Yuda? Yo nde Nzambe malamu lokola yo akozwa wapi? Nzambe malamu lokola yo nakozwa wapi? L'ami fidèle, mon espoir, ma raison de vivre, ma douce père, mon meilleur ami, mon meilleur ami, celui qui m'abandonne pas, Yoshua Mashia, Adore le Seigneur. Libanga na Talo, Adore le Jehovah Nissi, Jehovah Rapha, Jehovah Sabaoth, El Elyon, Seigneur, c'est toi. Oh Seigneur, qui est comme toi? Jésus. Oh merci, tendre Père. Il n'y a que toi, Jehovah Nissi. Moninga na ngai ya tango nyonso. Moninga na ngai ya tango nyonso. Celui qui m'abandonne pas. Celui qui m'abandonne pas. Moninga na ngai ya tango nyonso. Il y a des hauts et des bas. Oyo azongisaka ngai esengo. Le Dieu qui me fait du bien. Le Dieu qui me fait du bien. Oh Nzambe malamu. Oh Nzambe bolingo. Nzambe makasi. Nzambe akolakisa na miso ya bato. Nzambe akuleja kumeso ya bantu. Moluma mwimpe Yesu. Nzambe akolakisa na miso ya bato ya kobetela tolo. Nzambe akolakisa na miso ya bato ya Nicole. Nzambe akobetela tolo. Oyo balobeli liloba moko na bomoi na bomoi no ebongwami. Ebisa Nzambe alobaka liloba moko na bomoi nanga ebongwama. Oh. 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 Nzambe alola moninga malamu, moninga malamu ya esengo ya libota na ngai, makasi na ngai, liziba na mai na bomoi, liziba na mai na bomoi, Nzambe na kimia nyonso, Nzambe ya kimia nyonso, le prince de la paix. Nalingi bino na kombo na Yesu Kristo, miso bana na Nzambe. Soki Yesu azongi te, tokutani lobi na 21h30. Soki Yesu azongi te, tokutani lobi na 21h30. Jésus accomplit ta promesse. Ya Nicole, tindelanga ba j'aime na ba cœur. Esalanga bien. Oh merci. Merci. Oh Nzambe apambola bino bana Nzambe. Bolala na kimia. Nkolo alingi bino mingi. Soki Yesu azongi te, tokutani lobi na 21h30. Toza nanu, toza nanu na kati ya Nkolo. Sois béni toi aussi, Toko de moi Flora. Nzambe apambola yo. Oh Nzambe, oza malamu. Oh, je vous aime aussi. Tous au nom de Jésus-Christ. Tous ces commentaires me vont au cœur. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse abondamment, abondamment. Libondeli na ngai eza kaka tout le temps nyonso bozolekisa na ngai na direct. Ntango tokosisa bien aimé, bobombela ngai batémoignage te, bobombela ngai batémoignage te, bobombela. Oh Beloti, Bobete, Bobete Mabanza, good night ayo pe, good blessings. Nzambe pe apambola yo, Nzambe pe apambola yo. Naza koma kosenga na bana na Nzambe nyonso oyo tozolekela bango etape oyo na ngai na ligne. Bolamu nyonso Nzambe akosalela yo après soki tosilisi awa quarantaine na biso, consigne na biso, soki confirme, soki consigne beleme koyoka soni te, otémoigne, oyebisa Nzambe wana, oyebisa bana na Nzambe oyo Nzambe asaleli yo, parce que contrat na Nzambe na biso ezalaki ke tokobondela mpo na biso te, tokoadore ye. Alobi tobongisa na ye, tondimi kobongisa na ye, ye azwa soin ya baproblème na biso. Bien aimé, esengo na ngai kozala. Ke na tongo après consigne oyo, soki consime, soki consigne oyo, après consignama oyo, bien aimé, totatola mwana na Nzambe. Nalingi osenga oexperimente Nzambe oyo obengana nobe Jésus te mapamboli yo, osengi ete mapesi yo. Nde Nzambe wana efo experimente. Soki bokozala gentil ntango tokosilisa, nayebi te quand est ekosila, mpo nayebi ke ezali pour 2 semaines. Il faut esila mardi ou bien mercredi prochain. Soki esili, moko na moko abima, beta bacri de joie, bopesanga batémoignage na bino. Bozala gentil, boyebisanga oyo nini Nzambe asali mpo na bino. Ekozala malamu mpona kosortir bana banzambe mosusu bazwaki courage ya kokota te, mpo mbala nsima bakota. Bien-aimé, tolance Nzambe défi. Toyebi ka kosala yango. Aza mwana moto te moyeba na kokosa, aza mwana moto te moyeba na kokosa. Je sais que tu vas témoigner, je sais que tu vas témoigner. Nzambe akosaka te, ayo akosaka lelo te. Mpona yo moko ya lelo, Nzambe wana mpona yo. Soki azongi te, tokutani lobi. Bisous. Ozali Nzambe, oza Nzambe, oza Nzambe, oza Nzambe, ozali Nzambe, oza Nzambe, oza. Akoma banza mama alobi na 21h. Toka mwa Nzambe apambola yo, apambola yo, apambola yo, apambola yo, apambola yo mama. Nzambe apambola bino nyonso. Lobi bopartage be, namoni bana Nzambe nde bolembi kopartage. Bopartage ndenge oyo ozoprofite, ozopambolama na pokwa lelo. Mingi baza nango posa kopambolama. Bonne nuit à toi, maman. Ah, la poussette pour bonne nuit à toi aussi, ma chérie. Bonne nuit, bonne nuit à vous, je vous aime beaucoup. Nzambe apambola bino. Soki Yesu azongi te, tokutani lobi na 21h. Nazomona bozokota retard. Tobandaka 22h30 mpe tobandaka 21h. Koma soki 21h30, mpona bozota ya kolala, ya kopema. Bana Nzambe, nangi tosolo na propos ya heure, s'il vous plaît. Nazokata na 2 secondes, 2 3 minutes. Nandaki bokomela nga na se, bopropose nga heure nini, parce que namoni 21h30, bato mingi bazoya kota na retard. Ndeti boye nakoma okende, bato bazobakisama, bato bazobakisama. Na heure nini bokoki kopropose nga, bana na Nzambe, à part 21h30, oyo bomoni ko tokosangana, bokozala l'aise ya kokota? To bana nzela moko tosila, mpo esalaka nazala mokuse, nazozala molai mpo bato bazokota na boye. Donc so bokokomela nga heure oyo boolanda nga, bandeko, tobanda 21h30, 22h30 ou 20h30. Napesi bino 3 heures: 20h30. Oh, merci, merci beaucoup, maman Abou. Merci, chérie, merci, que Dieu te bénisse. Tobanda 21h30, pardon, tobanda 20h30 ou bien 21h30 ou 22h30. Oyo aza na heure akopropose na bana na Nzambe, bopropose ngai, s'il vous plaît, ba heure oyo ekosala ke les habitués tokota 21h30. Nazobeta motu moko 21h30. Mamouche kitoko, Nzambe apambola. Moseka akomi avote mpo na 21h30. Quand déjà na voix moko ya 21h30. Bien aimé dans le Seigneur, tande sikoyo tokende okata, bato bazomata, mais on est presque 23h30 40. Bopona heure 21h30. Bien aimé, natili bino ba heure: 20h30, 21h30 to 23h30. Au moins ça permet à tout le monde d'entrer, tout le monde d'entrer. Dis au Seigneur, accomplis ta promesse. Tout le monde d'entrer. Accomplis ta promesse dans ma vie, Jésus. Tout le monde d'entrer, bien aimé. Excusez-moi, c'est mon fils qui est là. Je t'aime, Bouja, je t'aime aussi. Je t'aime, je t'aime, Bouja de moi. Que Dieu te bénisse. 21h30, amen. Oh, 21h30, amen. En toi, j'ai mis ma. Shelby alobi 21h30. Abu mama na nga alobi Sarah Bo alobi 21h30. 21h30. Nicole Fienga yo moko ba minuit. Ba 24 totuni heure awa bana nzambe. Namoni kaka 3 personnes. À 20h40, 23h45, je raccroche Nakati. J'arrive bien aimé. Tu es mon, je serai guéri. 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 Tu es mon, je serai sauvé. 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 Ata bapasi elati Olingisi bana Nzambe. Yawe nayebi na Ah, kolonga. bobakisami te ah. Yawe nayebi Oyo bazotala ngai bien aimé. Nazokata dans 3 minutes. Nasengi na propose bino 4 heures. Parce que bato bamisusu bazokota na retard. Esaki badiraki na ngai wumela. Esa ba 2 heures 3 heures du temps. Bien aimé, ezozwa nga double énergie. Ce n'est pas facile entre à la prière, entre en train de gêner. Na comprendre, maman, nanga, je comprends. Quand le Saint-Esprit te contrôle, c'est toujours comme ça. Nayoki yo, na tikelo 5 minutes kasi. Tokotaka avant, tokota avant. Même si le combat est Abu, dur, tokotaka avant. J'invite tokota avant, yo tokota avant, celui qui tokotaka est en avant. moi est plus grand, plus fort, Beaucoup plus puissant avant. que ceux qui sont dans ce Pour monde. tozwa temps, ne fût-ce que 1 heure ou bien 1 heure 30 devant Dieu. Jésus, 30 minutes, il y a partage. 1 heure du temps kobondela devant l'Éternel. Au moins epesaka mpe temps ya kopema. Nakotika kobondela na ngambo na nga moko. Po ete elobi Nzambe oluka nini ya kosala lisusu. Nzambe apambola bino. Kopesa ngai e Nzambe aloba boyokonda kaka. Que de nouvelles personnes. Je dirais 20 heures parce que nous avons aussi un programme dans Oh, Doris Sandro, voici Trésor. Nazwi motu moko ya 20 heures. Hein. Doris alobi, Sœur Doris alobi, ye aponi mpona 20 heures parce que aza na programme mosusu na groupe na bango. Que Dieu te bénisse ma sœur. Au moins tu es là, tu nous suis, que Dieu te bénisse. C'est déjà une geste, une signe d'amour, d'encouragement. Naza posa programme moko ya bien na bana na Nzambe mpo nazobandela likambo moko mbala mbala. Amona sina avansaki na koloba mais bato babandi okota si omona 10 personnes 15 personnes bakoti na retard na bandi so na ndoko expliquer. Nazosalaki nazosala likambo moko 3 4 fois eza koepuise ngai. Mikolo eza nano ebele. Toza na semaine oyo mobimba ti consigne na bango soki consigne soki consigne soki consimena soki nini. Désolé kombo wana ezokota nga te po je ne pense pas que je suis consigné. Donc naza na posa bobondelaka mpe mpo na ngai, botyaka ngai mpe na baprière. Nzambe abomba ngai, abatela ngai. Abomba ngai na se loboko na ye. Parce que soki abateli te. Totomboli Kongo na yo, eh. Silo, totomboli Kongo na yo, eh. Totombola kaka kombo na Nzambe na bomoi na biso, tokomona makambo ya kosalela biso ebele ya kitoko. Bien aimé, natiki bino bolala. Namoni nazwi kaka 2 heures, moto ya 20 heures abimi moko 45 ekoki na kati 11 etikali eza 21 heures. Oyo etikali eza 21 heures. Nkolo soki azongi te, tokutani lobi na 21 heures. Kasi parce que namoni bamisu bapesi heure na bango te, donc je crois que tout le monde, ils ont voté pour 21 heures. Tokola alobi, tokolobi bonsoir Maxi, tikala kaka na ba heure awa, eza bien. Amen, que Dieu te bénisse. Je vous l'aime beaucoup, je vous aime beaucoup. Bonne nuit, bye bye.